mot de la semaine. Fix. Mot de la semaine. Fix. Les enseignants, venez devant les enfants ici. Mettez-vous devant les enfants. Mettez-vous ici. Mot de la semaine. Fix. Mot de la semaine. Fix. Mot de la semaine. Mot de la semaine. Fix. Tout le billet était Kuna na est. Côté ya Goma. Bazobo ma batata na biso kuna. Bazobo ma ba mama na biso kuna. Bazobo mana bana o bazome la mabele. Bazokata bango mitu. Na ba Rwande. Biso toni manenge wana. Yeah. Esengeli biso nyoso to kufa. Avant babo to na biso mboka. Boyoki. Oui. Woza mboka ya bakoko na bino. Boyoki. Oui. Boyoki bien. Oui.